Watu wamini wapendane Angola ultima hora yo silisi boka na mbitulikai mama nyafanya nini kukue yangu balobi tosabone biso tu na Angola ultima hora ya ingénieur Bravo. Angola ultima hora ya ingénieur Bravo, biso tu na ba play ba artiste partout dans le monde tosabone awa esalaka bien. Kotala ba image na ngai artiste na bino ya tata papa eloko cheche ilenda, tosabone na ultima hora Angola ultima hora ya ingénieur Bravo Jackson. Oyi ba boss na biso tout tosabone na Angola ultima hora ya ingénieur Bravo. Namoni le boss Victor Emengi Western Union, namoni le boss Bernard Bissal, namoni lisusu le boss Sami de Vandome, sans oublier en direct de Kinshasa le docteur Ig Malongi papa eloko Mimi Atunga mama na Shilo Atose Balazo. Balobi mingi mingi tosabone na Angola ultima hora ya ingénieur Bravo. Oyanga lelo mokili ekolemba kobeta ngonga bolingwa malongi eleki mbongo na maboko mobola absence ya docteur eleki kutu bomo ya vie ya moto absence ya ige ekoki komemela ngai mpe liwa moto aside losambo na ye esalaka guérison nga losambo na nga malongi ozala pene na ngai ingénieur Bravo leli ye Angola ultima hora leli ye. Biso tu tosabone na Angola ultima hora ya ingénieur Bravo kitoko.